normalement bata o faire gola ça qui fait faire gola limo. Vous savez papa ouais bata na kota ki prison. Ko bima ya papa ouais na prison azaki suna succès o azaki na ngote. Weranson donc bakanga bango la prison. Ko bima ya Weranson succès wana tebela Weranson e banda de akokita. Mais faire à côté prison, succès à faire et mata koleka lisusu. Faire abimi na prison, batondire bazaki na nzala ya faire. Baya koyamba faire lokola arrivé à Jésus-Christ na mabele. Mais moi ça m'étonne. Comment fallait outi ko beta ba concert ya minene na poto? Oye batuba ya mbio me cortège suki na changu biso tuto yebi ke bana changu babimaka na bango kaka bana changu balandaka kaka to yebi yango ifaki to mona cortège ya fali etambola ko banda changu ti bandal fali azalo wala mwana mobali oyo azana mbongo azosombaka basi na mbongo bolingo ya mbongo to mato kite suka na nzela comme preuve lelo to suka bina ba manike bolingo ya mbongo comme preuve aujourd'hui manika confirmé batu que arrivé à faire et ningisa Congo koleka niveau arrivé à fali manika confirmé ngo batu fali ba tuto somba vina bango suka mabe petit na validi tambagenda valide pa bunga akanga nzo tabata mana pour ba somba ga validi na mbongo. Moi j'étais avec Validi na Bandal, Validi venait chez moi na Bandal. Validi c'est Gaulois. Gaulois ya makasi ya blagité. Ken mpiana aza mwana ya wenge ken pena c'est Gaulois. Mais pas ya faire. Okomona ke faire asombaka mutute. Faire jamais bureau ya faire et tinda luka communicateur intel. Non ba sala ngote. Mais ba communicateur bazo bota maka lokola ba mbinzo chaque jour na ba internet na TikTok na bazo bota maka na moni ba msusu ba bimi na Snapchat obo sala ba vidéo. Bana mongo ba bimi ba sala ba vidéo kuna bazo lobela nani faire. Est-ce que faire kuta yebi ata bango na mona bango ta yebi pe bango te. C'est comme ça un artiste au hasard aimé Azalaga. Artiste au hasard au batuba lingi Azalaga nde bongo. Artiste au batuba lingi bakoya koyambaye sans intérêt. Batunde bakobimisa ba mbongo na bango bavandi na baba ba meli masanga sans intérêt. Mais ya falite. Fali batuba koyambe foso mela mutana polo. Fali uzana ba fanatique te même pas 200. Oh bah ouais yambo ya solo na motema mobimba fali. Quelle honte. Sonyo nga na yoki ya komona batu bakomi ko soinela mbongo na bandal. Batu babundi ligolo mbongo ya fali ya kokabola. Bitumbe bimi. Batu bakomi balingi bazokisa na ligolo mbongo fala pesa ki bango bakabola. Donc fallait penser à tout le monde yambaye na suka na ngwe bimisi bitumba ngala zu mukie mais quand tout le monde ba parti politique ba bundaka nenge pe pour aller bundisi batu. C'est la honte. Bravo on a fait Regola, bravo l'artiste. Bravo on a fait na Marambado Sala. L'artiste est le plus aimé d'Afrique sans intérêt. Et les autres comme au monde la batunio so comme kolobela faire parce que c'est un artiste humble et pas de pesa batu musique il y a malonga monatie botelelanga Congo température ya maman Rosette la fleur nadambu. Salut ma famille, salut tout le monde. Mbote na ba tout ba mesana kolanda ba analyse oyo. Merci Nabino na confiance au bozo pesa biso chaque jour. Vous avez aimé, vous avez partagé,
yango nde eza vraiment bilei na biso na mokolo opération totombo la chaîne oyo tomatisa chaîne oyo ntango ozotala émission ozolanda analyse oyo commentaka partageaka aimaka ekozala bien makasi. Et voilà, aujourd'hui je voulais tout solo la moi mokie par rapport ya ba arrivé ya ba musicien likambo e banda moi kala soki musicien il faut ba yambaye soki musicien outi moi tourner aye il faut ba yambaye. Maintenant on veut savoir apport nango na ezalaka nini et puis ebakisa elakisaka nini pas ya musicien et puis arrivé à musicien nini oyo esala pena qui en plein ezala makasi na Congo. On va parler aujourd'hui tokomeke pe ko solo lango par rapport ya ba arrivé au tomoni bazoya. Et deuxième sujet nanga ekozala pourquoi Fally n'arrive pas ya ko maintenir actualité na ye. Qu'est-ce qui se passe? Eza qui se sili Fally qui se sili Fally actualité et kimie Fally aza na problème nini oyo azokokate ko maintenir actualité na ye pendant 2 3 4 jours. En plus à chaque fois Fally ça likambo c'est bima. Et aujourd'hui Fally aye actualité koufi na ville morte na Congo, actualité koufi na match ya Léopard na pourquoi tozoye baté Fally dans la yombo ezaki ndoki bato bakufa bakomi kolanda ye tozo comprendre. On va parler dans cette émission. Restez vraiment branchés, scotchés na analyse ya lelo. Mais avant de commencer, na pesi na mbote na batutu o bazolanda ngai na pesi mbote na Richard Mpongo Aigle balobi to pumbwe ekosala nga bien hein balobi honorable Papi Zila tango bango bazolela biso toto sepela. Honorable Papi Zila to tikaka bango balela ka mebiso pa na yo to sepela kaka honorable bambote na yo yango wana na pesi mbote na Pichu Bekam moto na ngai Pichu Bekam ah moto na ngai akati Pichu Bekam to sololaka esalaka bien makasi na pesi mbote koleka lisusu na fils yanga l'homme depuis Afrique du Sud Mobali. Ah, bah la SIDAF, bah salutation à Bino Yangoana. Là, je vois Maître Junior Rela, na Cape Town, Maître Junior Rela, bah mbote na yo Yangoana, na pesi mbote koleka na Jenny qui p'invita, bah bon séjour na Kinshasa. Maman Jenny qui p'invita, moi saboya munene taille toujours, bah salutation à yo Yangoana. Avant de commencer, je voulais que Hervé Bossi t'appelle papa na Erlina Mayel. Omeka ko balancer lenga ndambu ya ba événement oyo ya Ferry ya Fally si matozo ngato commenter yango tolanda. Et voilà, tu kolanda bisonyo surtout comment va arriver na bango esali. To meke pe ko ça non analyse. Arriver à faire gola a utaka prison. Aye batu ba yambiye. Et puis arriver à faire gola salama na se en vula. Vous les obeta batu ba kimite ba telemi. Oh na moment ba yamba faire gola uti ko beta ba année à concert à Mounen eta sali. Cela veut dire différence ezali. Ya muto uti ko beta ba concert a capter mémoire ya batu. Na muto uti ko beta concert te a uti kutunde prison. Fa ki kutunda sila. Normalement bata on fait gola ça qui fait faire gola limo. Vous savez papa ouais bata en kota ki prison. Kobima ya papa wemba na prison azaki suna succès o azaki na ngote. Weranson donc bakanga bango na prison.
kobima ya Weranson succès wana toyebelaka Weranson e banda ya kokita. Mais Ferré à kota prison succès à Ferré et mata koleka lisusu. Ferré abimi na prison bato ndire bazaki na nzala ya Ferré baya koyamba Ferré lokola arrivé à Jésus-Christ na mabele. Mais moi ça m'étonne. Comment fallait outi kobeta ba concert ya minene na poto? Oye batu ba yambio me cortège suki na changu. Biso tout oyebi ke ba na changu ba bimaka na bango kaka. Ba na changu balandaka kaka to yebi yango. Il fallait tout monde na cortège ya fali etambola ko banda changu ti bandal. Mais na couloir ya limité fali batu bazate. Donc ti fali abima pongabi batu bazate vide. Ti fali comme bandal totali na bandal fali to kota na inga si magno so polele moi quelques personnes ba bimi pour ba la fali donc et loko esalaki ke fali azala na moi batu eza bambongo yo fali afutaki tozo mituna fali azala ka politicien to azala ka nani po niveau futi batu bambongo na ba pole po batu ba ko yamba non notre mona misa sala bongote plutôt ba misa soki bazoya batu nde ba kotizaka bambongo po ba yamba milicien mais ya fali nda zotinda bambongo ba futa batu donc et pas ya fali zaki ba pesio polo ba pesio 10 000 francs ba louelo na bis okei. Donc chaque fois makambo bat basanga na Congo fallait asala ka le contraire nango. Yango fallait comment peut perdre ton ndenge nini po osangisa bat fo futa bambongo. O tu obeta concert na poto o futi bambongo o kaboli ba billet o sali ba fallait ba dépense ozo sala o koko soma ba mpangu to tongela ba no banda ku vraiment fali. Après l'hôpital, on a fait une cotisation. Dans le moment où il fallait que nous ayons banda, yo aussi les sango na okabela ka batu po ba ya koyamba yo po ba mona ke yo za danger o louer ba bis o sombeli batu na ba polo o sombeli batu na ba polo o faire go la sala faire restore batu nde bazo kota na faire restore bazo somba ba polo tozo mona ndenge mutazo somba varese ya faire na ba $50 ba 45 €. Mais yo ba varese te kama wapi était kamite po okabola ki ngonde na bandal. Après mutaboye bolobi faut pas décorer. Ba décorer mutamba ya fakwa ya boye. Fala ka fakwa moko do. O to benga bana lingana na biso ba yake fakwa ya ko sangana te fayi. Fala da mama na foko comment boko ya ko décorer mutu ya jaro yo. Ezati ka zo sala ngo pe ya ko bomba ma. Biso tout ozo mona ngo fara. Fallait comme peu perdre. Po be asangisa batu fo kabola mbongo. Po batu bakota concert fo kabola mbongo. Fallait comme peu perdre ko banda lelo to ko benga fali peu perdre. Po biso to yebaki que tant to kola to yebi ba papa wemba basala yango ba kofolo mide basala yango ba Weranson basala yango ba Jimem Piana basala yango batu bango moko to tala arrivé à ba Jimene ba Wera batu bakangana ba kikalungu à cette époque là ba na histoire ba ba kikalungu ba kanga ba bitu ka kikalungu population kanga ba kikalungu eketika ba na aéroport ba yamba ba Jimene ba Wera arrivé à faire to mona yango bakanga ba kikalungu. Mais arrivé à Fali, à se foutre à bon. Fali, on a dokito, c'est normal. Fali, on a dokito, c'est normal. Na koma ko kana mutu pas sur na dokanta makamba Fali. Na zo ba weza kindokito, c'est normal. Comment mutu ko oza na kindokati na niveau ya ke ofuta ka batu mbongo pour ba soutenir yo. Voilà maintenant la différence.
qui est entre Ferré et Fali. Ferré azana amouré à solo, bateau balingi Ferré à solo. Mais Fali azana bateau azo sombaka. Comme preuve, basombi musée kindou, na monaki musée kindou. Te basombi musée kindingu. Batindelaki mbongo na mutuka po ya koza musée kindingu amona na cortège wana. Na la yebite. Fali azo somba bateau. Mais bokeba batu nyonso basomba na mbongo bamisusu bakufa bato nyonso basomba na mbongo bamisusu bakangama na poto bamisusu bakangama na Kinshasa bamisusu bavina bango koma mikuse Fali aza lokola mwana mobali oyo aza na mbongo azosombaka basi na mbongo bolingo ya mbonga to mato kite suka na nzela comme preuve lelo to suki apina ba manike bolingo ya mbongo comme preuve aujourd'hui manika confirmé batu que arrivé à faire et ningisa Congo koleka niveau arrivé à Fali manika confirmé ngo batu Fali batu to somba vina bango suka mabe petit na validi tambagenda valide pa bunga akangane nzoto batama na ye pour ba somba ga validi na mbongo. Moi j'étais avec Validi na Bandal, Validi venait chez moi na Bandal. Validi c'est un Gaulois. Gaulois ya makasi ya blagité. Ken Mpiana aza mwana ya wenge Ken Mpiana c'est un Gaulois. Je vous dis des choses vraies. Ken Mpiana aza Gaulois. Aujourd'hui Valdi Tambwe Gaulois. Aujourd'hui Maniké Gaulois. Jaël Kofifil. Aujourd'hui on a ni Soussou. Nani Mboutali Kassou Wenge. Donc fallait être un fanatique moko te mettre un communicateur moko te oyo aza pena warrior ya makila alinga ka fallait azate bata ba Wenge men ba asomba bango na mbongo po ba lobela ye asomba bango na mbongo po ba lobela ye biso tutoye bien wo mais pas ya faire au comment la faire à sombaka mutute faire jamais bureau ya faire et d'abord luka communicateur intel non ba sala ngote mais ba communicateur bazo botamaka lokola ba mbinzo chaque jour na ba internet na TikTok na bazo botamaka na moni ba msusu ba bimi na Snapchat obo sala ba vidéo bana mongo ba bimi ba sala ba vidéo kuna bazo lobela nani faire. Est-ce que faire vous ayez beta bango na mona bango te ayibi pe bango te. C'est comme ça un artiste au hasard aimé azalaga. Artiste au hasard o batu balingi azalaga nde bongo. Artiste batu balingi bakoya koyamba ye sans intérêt. Batu nde bakobimisa ba mbongo na bango bavandi na baba ba meli masanga sans intérêt mais ya falite. Fali batu ba koyambe foso mela mutu na polo okabeli mutu na mbongo pe perdre. Migolo Fali pe perdre. Kongola ba jeune nyonso misale ezate batemi na bakwe. Kabela bango ba 5000 pour ba ya marche. Est victime comme parti politique. Et Kabola rabatu ba mbongo pour ba ya koyamba Fali pour ba ya concert. Biso kanta ka sala okana na Stade de France bon. Tu comprends qu'il Fali. Que Stade de France est mundene Fali a kokotondisa te. Bon le rôle à kokate tu comprends qu'il allait ça taba tu bambongo akabila batata ba billet ba ya auto de la stade et bon on a arrivé na yo Kinshasa oyo bataka plus de 20 000 personnes 20 millions Fali aux ba fanatique même pas 200 o ba kwa yambo ya solo na motema mobimba Fali quelle honte sonyo nga na yoki
ya komona batu bakomi koswanela mbongo na bandal batu babundi likolo ya mbongo ya Fally ya kokabola bitumbe bimi batu bakomi balingi bazokisa na likolo ya mbongo Fally apesaki bango bakabola. Donc Fally apesi batu mbongo baya koyamba ye na suka nango ebimisi bitumba nga nazwi mukie mais quand nete mona ba parti politique babundaka ndenge pe pour aller abundisi batu. C'est la honte. Bravo on a fait Regola, bravo on artiste. Bravo on a fait Renamambado Sala. L'artiste est le plus aimé d'Afrique sans intérêt. Et les autres comme au monde a battu nyonso bakomi ko lobela faire parce que c'est un artiste humble et pas de ça battu musique il y a Malonga. Et voilà, je voulais parler maintenant pourquoi Fally azoko kokanga succès. Na tuna ki question mo na lobi batu bakufa bakomi ko landa Fally to ezanime. Parce que mutu nyonso tanga bimaka na actualité artiste nyonso surtout alukaka kanga actualité pendant temps moulayi. Moi une semaine au kanga actualité. Moi 4 jours au kanga actualité. Mais Fally to la bimise le lelo. Lobby actualité sili. Même ba communicateur na ye bazona la à l'auteur te ya ko maîtriser actualité ya Fally. Cela veut dire Fally azali susu na makambo te. Fally azali susu na makambo te. Moi j'avais suivi témoignage ya mutu ya biso moko Canada mutabakis alobe lo moko alobi soko bomi batu pour le succès surtout va être cher pour le succès batu wana succès wana et ce serait l'équipe plus et dans 20 ans et souga wana après 20 ans pour la succès parce que moko azo compter 10 ans moko azo compter 10 ans succès aussi là yo. Cela veut dire si c'est nous sommes là basala ba succès ba souka na ba 20 ans succès si là bango ba leki ça va être cher. Si vous avez tout dans ma question. Ni ne doit ça que succès a Fally et si l'avant. Ni ne doit ça que Fally a ko kanaliser sur actualité. Qu'est-ce qui se passe? Toloba, artiste allié va être cher. To, artiste qui s'y n'est Fally, délai va penser qui est comme une souka. Ton n'engeni. On a talent réel, talent ya mutu réel et zarana délété. Yango mona ba papa na biso bakufa ba papa na biso bakufa na ba succès ba papa na bakufa na podium na succès na ye atikala ko sila te papa bakufa na succès na ye parce que aza na talent donc qui si sans talent égale à succès aussi là mais qui avec talent au tika la bongo tcho kufa. Et talent yango moko na côté la mutu ko leka kisi. Aujourd'hui si les gens comme dit ko ça la débat, to ça la nous débat ya succès à faire été. To ça la nous débat ya mungongo ya faire. Cela veut dire ya talent ya faire. Nanu na mona tête to ça la débat to ça ba o ya leki o na succès té. To bananga nous o na o to bana ko comparer par rapport ya nini? Ya talent. Est-ce que to ko va na to comparer Fally na faire na talent? Impossible. Fally dans la talent, faire dans la talent. Donc, et donc, vous n'avez besoin de talent à faire, il y a un moment de peut-être succès. Ce qu'il fallait dans la talent, il n'y a pas de succès. Ce qui n'a le bio, dans le barami. Au garçon, là, Moussa, comme il y a à tout bon mélodie, tu es bio, tu es mon élonginayo. Na fini, na tout ni question. Faire succès, et talent, et donc, ça y est succès. Donc, abandi na talent tomboli et peut se succès. Si vous Fally à na talenté, ni ne doit pas Fally succès. Ni ne doit pas Fally succès.
ça montre que qui c'est dans ma casse. Et voilà, je voulais juste être solo là. Kaka moi actualité muke oyo ba comparaison kaka ya ba arrivé oyo na kena route bomba mais na comprendre la ngo suna mozindo. Je vais vous parler tant vous faire commis succès à faire jour ba yamba faire. Marche ya faire na se ya mvula ba bado ki mate ba caméra ya ba exik e kufa na mai ya mvula. Caméra koti mai e kufi ba mituka ya ba te kufa na nzela. Donc ça veut dire arriver à faire ça la succès oyo militaire moko te na Congo sala ya ngobongo. Donc azalate. Et puis bakenda kotika faire batambola na faire ti ba wileri bazo baluka na faire. Et non basuka na tsangu faire akenda yemo nde fala ki ti bandal. Donc voilà, et le lokay koloba yangwana les 6 oyo faire gola na matadi bana matadi. J'espère que bozo somba déjà ba billet aussi ça ba billet voilà. Et puis les 11 faire gola les 11 juillet na Copper Box na Londres bana Londres bo la musali susu bato basomba ba billet et ko sala bien makas Fabregas lobby awa les 5 en Espagne merci na Seda Capo automona zo répéter déjà na Fabregas bato bazala déjà kuna bazo répéter na fa ça me fait du bien ata bo pimeli bango ba visa bango bazala na bango baka déjà na succès. Dans l'émission Zoya, restez là, on va parler sur affaire à ba visa, ba comment ya ba ministère o ebimi na Schengen qui ba funda rabatu. Na zo préparer ngo émission Zoya, bon restez vraiment branchés to ko lebela yango, to kutani mbala ya sima. Ce qui colle sur ma sia à son guité bisoubai. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu